yebisa yo suka ya masoreza diferent na ndenge bandaki ayaye toboite ozozanga toboite ozabloke toboite ozolela oui mais suka ya masolo ekozala diferent na ndenge masoreza ayayayayaya nasakora di corona yo changement ya masolo na yo eza penepene na yo changement ya masolo na yo eza musika na yo te kama na nzambe ya baraka Yesu Kristo Nazarete changement ya masolo na yo ezoya ezwasali pembeni eza musika tobeteli Yesu maboka bien. We thank the Holy Spirit Topesi merci na Saint-Esprit because of what He's about to do. Pona oyo akomi pene pasala. And we recognize His presence in our midst. To sepeli na presence na ye. The moment the Holy Spirit is not in charge, Soki tango ekomi ke muri musantu asana église te. that is not a church. Wana eza église te. It is just a company. Ezaka kalisanga. It is just a gathering. Ezaka kalisanga. What identifies a church from other gatherings Oyo ebimisaka église ya bokesana nako sanga na msusu. is the presence of the Holy Spirit. Eza présence ya Saint-Esprit. Because where there is a Holy Spirit, Parce que bisika Saint-Esprit aza there are signs and wonders. ezalaka na bilembo pe bikamwa. The Bible says Bible lobi when the Holy Spirit came upon them in Chambre Haute, tango Saint-Esprit akitaki na chambre haute. their lives never remained the same. Babome ina bangeti kala kine mokote. They began to speak in different tongues. Babanda koloba na minokasika. They began to shout and sing. Bakoma iko ganga pe koyemba. They began to speak things they didn't know. Bakoma iko loba makambo okutu What does balobite. it imply to us? What does it imply to us? Yebisa kabiso nini? When the Holy Spirit is somewhere, Soki Saint-Esprit aza quelque part, something has to be done in somebody's life. eloko moko efesale mana bomo ya mutu. There is something there is a sign. There's Eza a na sign. bilembo moko ya kosalema. So it is a very big mistake Siko eza erreur ya munene. if we begin a service Soki tobandi kirti, without giving away the Holy Spirit. kozanga kofongola nzela pona Saint-Esprit. That means Elikoloba, whatever that we shall be doing, kenyoso tokosala. it shall be by our own strength and power. Ekozala na makila penzoto na biso. And let me tell you, Petika na ibisayo. nothing you can do Eloko moko by your tokosala. own strength Na makasi na yo, and wisdom pena mayele na yo. that can change your situation. Oye ko changer I situation na mean yo. the situation that has failed for a long time. Nazola bela situation ya umeli na bomo ina yo. There are some things Eza na maka you mususu. have to surrender to the Holy Oye Spirit. segelio sundole la Saint-Esprit. Amani batembere soki bazoya na église. Net église ya boye bakanisi kaka musala nyose eza ya pasteur. Jamais. Na ndenge na ye boye na ye ya kotonda na onction. Mais nazo senga nzela na yo pepe sa merangai. Ekopesa merangai soki o comprendre que ozana besoin molimo mosantu mutakosali sayaza mama Claire te papa Baraka te. Non, eza molimo mosantu. Soki to pesi nzela molimo mosantu to mitiki. Musumusuza azotuna na pesa nzela ndenge komitika. Bosana ba problème na yo mitika. Zala bien exposé. Soko komi liboso na Nzambe tala Nzambe kaka bosana oyo ezo entourner yo. Chaque fois que tu as un problème na yo, c'est-à-dire que comme ici un problème na yo Nzambe, moyen Nzambe ya solo oyo ekuluka salisa yo ezate. Vraiment. Bitika yaya. Bikuruhusu na rubaka ndingo vandi wana. Eza yo te asuka ke uzana ba problem minene koleka baninga. Kuzana batu musuza vandi wana soka fongori munoko koyebisa problem na ye. Okokamwa. Kokama wana kokama eza musala kokama kaka te eza nde kaka musala molimo mosantu soki molimo mosantu asungi mutu te jamais biloko mususu eza kaka Nzambe tozoloba aza Nzambe tata mwana pe molimo mosantu nazolobela mingi molimo mosantu po musala na eza kopesa confort. Soko tangi Bible bien, apesa ko confort, apesa ka conseil, apesa ka pe mayele. Confort
na ye eyakaka po ematsa kondima na yo. Esika confort c'est-à-dire que kondimeza wana. Kozana batu msusu comprendre ngai te. Na lobi okoko uzana cancer na nzoto na yo. Mais soki molimo mosantu akwa ili corona yo okobanda ko sentir cancer wana te, c'est-à-dire que ozana kondima ke oyo yeko luka akolongola pasi wana ya mwana confort na zoro eyaka kaka pamba eyaka na nzera nini ya molimo mosa. Tobeteli Yesu maboka bien. Okobika ndenge nini? Na tuni okobika ndenge nini? Mususa robi nazira mari masoki mari nini? Okobika ndenge nini? Okosimba ndenge nini? Okobonga ndenge nini? Okosepela ndenge nini? Okolonga ndenge nini? Tobeteli Yesu maboka bien. Siko soki toyene église parlement céleste. Centre miracle. Mutu te yenda salaka miracle. Molimo mosantu yenda salaka nini? Robi amen tato robi angote nazo yimsa ye. Yaka na pesa yo fonction. Mama oyo touti musika na ye. Nako pe mazo pe meza pona nzambe esika oyo. Soki nzambe oyo te mbele tosito bosa na ye. Kobosa neza na bafashe bere. Kozana mutu msuza kokanela yo ke yakobakobosa na ye na nzela kovandisa yo na ndako bimite. Kokanisa te kobosa na ye saka kaliwa o bachimone libulu bachi no. Muta kokiko salelo ko babosa niyo. Par exemple, ozalaki mutu ya bozwi, ba papa. Famille na yo eyebike mwana na biso abonga. Me ba ko beta ye loko. Bozwi wane koma histoire obosa na babosa na yo. Me mwana oyo aye ko bunga moma o moko. Ndenge Satana saraka. Po ndenge toza awa ndima boya Satana yakaka borembu pe eyakaka. Même kolomoko atelemi alobi jamais il faut nazonga nini na liziba. Mwana na nzambe siko bongi. Kobosa na keroko esika wana te. Yeba yango nde simbi avenir na yo. Mukola ye ko comprendre fondation na ye. Nzamba bandisi ko bitumba po koya na ya yaki. Bazalaki na projet moko nazokanisa mukolo moko aka na bureau. Nzamba yeko la kisanga après 2 jours akosambela pona ye asi abimi na bureau avandi na vero. Nzamba la kisinga avandi na vero nazosambela pona ye avandi na vero. Na bengi na ye bisi utala matsa dimension. Mabena biso ezande kotosa botosa ezalakate. Wana basiba attaquer musala basiba attaquer gauche à droite. Siko bazo planifier nini? Ke bavandisa ye na ndako. Ko vandisa ye kaka te me na kati ya nini? Ya vero. Projet nyoso ndoki ya vina yo azana ngo likolo na yo. Eko simba te na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Soki balingi bavandisa bana na bango yo te ya yo pete. Mama nzamba zolo banangai. Si tokoma Octobre. Élévation moko na musare zoya. Et puis tout loyo nzamba zolo banangai ke tout loyo. Bosana ko tubiloko yakara. Komi peso mi pesi tout loyo. E kozana na niveau ya likolo, e kozana na niveau ya rejeté. Okozana favoriser. Sango mabe bandaki koloba mabitume bandako bima contre yo. Turo bazoke ne ko balwa masoro na eko koma positif pona yo. La passion faveur. La passion faveur. La passion faveur.
faveri ya nzambe ya baraka era tabalti amututi makorona yo oyo na moni tito koma Oktobre eko kisamari korona yo okovanda na kiti ya likorokoreka kutu oyo zalaki nango eloko ezalaki ya kofinga mabazofinga yezo baruka faveri bakofavirize okozala favirize okomata pe na salaire fire. Beta maboko kokata te. There is somebody ezana mutu who is planning oyo azo planifier to sink you. po azindisa yo, To sink you. po azindisa yo. Adinsa yo. But I want to speak to you. Mena inayebisa yo. You may not know that person, Okoza lo yebi mutu ango te, but you're living Me- there are signs in your life. me ozo vivre bilembo na bango na bomo ina yo. There are signs in your life have come in a way of poverty. Ezana bilembo boke yaka na bomo ina yo na nzela ya Some bobola. have come in a way of sicknesses. Mususu yaka na ndenge ya bambaladi. Some have come in a way of rejection. Mususu yaka na bandenge ya rejet. But God has spoken to me this morning Menzamba lobi nanga tongo ya lelo. that every person behind your pain, Ke mutu nyoso sima ya pasi na yo. together with their plans against you, Kaka na ba planification na God bango. is going to sink them. Nzamba zoke kozindisa bango. Child of God, let me tell you one thing. Mwana zambe tikana bisa iliko moko. Do not allow Kopesa nzela te. the problems around you Ba problemo iza nzinga na yo. or the situation around you Obiba situation tondi na yo. to enter inside you. Po ekota na kati na yo. Kopesa ngo nzela te. I repeat myself. Na bandeli maloba nanga. Do not accept at any moment Kopesa kanzela tata na moma moko. the situation around you Ba situation eza nzinga na to yo. enter inside you. Po ekota na kati na yo. Because the moment that situation Parce enters que kaka you, soki situation ekoti. you are bound to sink. Okokoma pene ya kozinda ya kodinda. Akanisi ba société. Kondi makate. Situation oyo zo vivre za libanda na yo. Soki na zolo bela ba situation za ba problème ozo vivre. Kondi makate ekota na kati na yo. Soki ekota na esprit na yo, ekodindisa yo. Tambori ba problème. Ozolo bakaka ba problème. Mwa yoro beroko ata positive ezate. Excuse me. Kokanisa kateke koroba na yo wana ba negative wana. Koramante lamenting about your situation can change any Kolamante ba situation. situation na yo wana. Lament your situation Kolamante situation before God, liboso nzambe. because only Him Parce que ezaka nzambe is a solution. yenda pesa ka solution. Na libere onction abosui. Tombeteli Yesu maboka bien. Never allow. Kopesa kanzela te. I know, yes, what you're going Na through yebi wi ozana makambo zote is vise. very difficult. Eza pasi mingi, eza makasi. It is very uncomfortable. Eza inconfortable But mingi. never accept Me kopesa ngo nzela te. what you're seeing around you Oyo zomona zinga na yo. take over you Po inside. e contrôler ye kota tina The kati na yo. moment you accept it to take your inner person, Kaka soki opesa ngo nzela yesu mbunda yo ya kati. you're bound to sink. Okomi pene ozinda. What do I mean? Even if you have no money, speak like a millionaire. Tikana ozana mbongo lobaka lokola millionnaire. Even if you're sick in the body, Atozo pera na speak nzoto. like a healthy person. Loba lokola mutu azana santa bien. Even if you don't see tomorrow, Ata soki ozomona lobi speak te. like someone who has a future. Loba lokola mutu azana The lobi. only thing you have to use against your situation Ozana loko moko toko itizeli bosa is situation na your yo. mouth. Soki munoko na yo. Speak against your situation. Lobera situation na yo. Confess against your situation. Confesse contre The situation na only yo. thing that can change your situation Yango kaka loke ko changer situation na yo. is what comes out of you. Yango nde bimaka na kati na yo.
oye ko changer situation na yo yango nde ko confesser. Oye zobima na kati na yo ndeza na makoki ya ko détruire ore ya libanda. Let us go in the book of Mark chapitre 4. Toke na mukanda ya Mark chapter 4 verses 35 Marc 4:35 up to 41. Marc 4:35 ti 41. Marc 4:35. That day when evening came, he said to his disciples, mukolo wana tango poko aikoki ayebisi ba yekoli na ye, let us go to the other side. tokatisa na ngambu kuna. Let us go to the other side. Tokende tokatisa na ngambu kuna. 35. That day when the evening came, he said to his disciples, let us go to the other side. Mukolango tango poko aikokaki ailobi na ba yekoli na tokatisa toke na ngambu kuna. And leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. Petango batikiye na lisanga sima bakebango batikiye moko bakena bwatu. And there were also other boats with him. Pe ezalaki na babwatu mususu sima episika But zalaki. a furious squall came up. Sorry. A furious storm came up. Memo pepe moko ya makasi eyeko bima. And the waves broke over the boat, Pe eyeko bundisa bwatu. so that it was nearly swamped. Ke ekomaki pene ya kodinda. But Jesus was in the stern, Me Jésus azalaki na kati na se, and he was sleeping azalaki ya kolala. at a cushion. Alalaki na se kote sika ya se. Jesus was in the boat, Jésus azalaki na bwatu. but sleeping on a cushion. Me alalaki na kusio. The day came. Mukole The day yaki. came. Mukole yaki. I want you to arrange these microphones, Vincent. Please, Vincent. The day came. Mukole yaki. Jesus said, let us go to the other side. Jésus alobi na bayeko toke na ngambu kuna. Lobato kende ngambo. Mutu nyoso lobato kende ngambo. Mutu nyoso fungura muloko lobato kende ngambo. When the day and the time came to cross over, Tango mokolo pengonga ikoki ba. the Bible says Bible lobi. they entered the boat Bakoti na bwatu. together with his disciples. Bakoti elongo na bayeko My ni. Bible also tells me Bible nangezo loba. his boat, Bwatu na where Jesus was, esika Jesus there azalaki. were some other boats Ezalaki na bwatu near mususu. his boat, Pembeni na bwatu. all of them moving. Nyose bana kotambola. But one time, Me at one moment, na moma moko there came a storm. mo pepe moko ebimeli bango. Aningoloba mupepe. Sunganga oroba. Roba mupepe. Mupepe. Listen to this. Yoka sikoyo. The Bible says at the time the storm came, Bible lobi na moma wana tango mo pepe. Jesus was sleeping on a cushion. Jésus azalaki ya kola na se ya kusio. And the Bible also says Bible peso loba. the kind of storm that came Lolenge ya mo pepe oye bimeli was bango. almost swiping over the boat, Ekomaki pembeni ya komelo bie kodindi was sabwatu. almost destroying the boat. Ezalaki pembeni ya obebi sabwatu. And when they say was almost destroying the boat, Bible soki lobi ke ezalaki pembeni ya obebi sabwatu. it means the boat to be destroyed. Eliko loba ke bwatu pembe bisama. It was going to be destroyed with everything and everybody in Ke it. elingaki ebebi sama na biloko nyoso na batu nyoso What na does it mean? Eliko loba nini? It was such a furious storm Ezalaki mo pepe moko ya kana. that had no control. Oye ezalaki na control te. And when Jesus, listen to this. yoka What marvels me, what I wonder about, oyo ezoka muisanga. how can Jesus be in a boat, Koma Jésus akoza na bwatu. but such a storm, a demonic storm, Na mo pepe moko ya ba demo ya satanique attack such a boat? e attaquer bwatu Na wana. mayele nanga isengereza rake sika Yesu azarake senge kaka kimya kaka ndenge nina tika ki swat ndenge nina zaraki na bwatu mbe mupepe ya mabe ko Biblia lobike zaraki ya mupepe ya mabe ke ringa ki ebalula bwatu ebanda ki ndenge nini mupepe ya mabe atake sika Yesu aza badebere boza awa ozomi tuna na samberaka na pesa kadim na ngai nazanga ka église te mais vie na ngai zo changer te ngai bazo bwake na ngai bambasu oui Yesu azalaki na bwatu
me mupepe ya mabe ye wana ye kwatake bwatu ebandaki ndenge nini toboite ebandaki mena ningi nayebisa yo suka ya masolo eza diferent na ndenge ebandaki ayaye toboite ozozanga toboite ozabloke toboite ozolela wi mesuka ya masolo ekozala diferent na ndenge masolo eza ayayayayaya nasakole likolo na yo changement ya masolo na yo eza penepene na yo changement ya masolo na yo eza musika na yo te kangama na nzambe ya baraka Yesu Kristo Nazarete changement ya masolo na yo ezoya ezwasali pembeni eza musika tobeteli Yesu maboka bien maboko na mololo. Let not the devil lie to you. Let not the devil lie to you. Kotika diabla kosa yote kenzambo zo sambera azanzambe ya makaste eklizo kotaka ezana makaste pasteur na yo azana onksote azana onksyo eklizo la makasi mezani kambo ya ngonga obangonga ngonga lobango bien. Listen to this. Yoka sikoyo. A furious storm. Mopepe moko ya kanda. Attacking. Eza kuatake. The territories of Jesus. Bisika Jésus aza. Jesus who was raising the dead from the dead. Jesus who was making the lame walk. But a furious storm was so courageous. Was so courageous. He did not fear him. It was so courageous. Child of God, I want to speak to you. The devil is so courageous. The witches of your family are so courageous. They cannot fear you. They will always come to attack you. They cannot fear you. They cannot. The storm that attacked Jesus in his boat was not a normal storm. The storm that attacks children of God, the storm that attacks children of God is not a normal storm. It has to come in a higher dimension. What are they looking for? They are looking for your faith. Why are they looking for? They are looking for your faith. I feel I'm speaking to someone. Kosomi tuna banana sambera kanengi boy. Na ina response na yo. Mo pepe ya makasi. Ezaraki mpepe mkete me ya makasi. Biblia nabike lingake balula. Ibanga kete Yesu. Yo nani? Angotu nanga pasana yo nani? Yo nani ozanga na nani? Kombo na yo nani? Ouchi wapi? Ke diabla banga yo. Diabla ko banga kayote. Ako meka kayo. Ataye na mpepe ya makasi. Waneza mumeko kaka. Ayayaya na ibito soko sosoringa. Ataye na dimension ya likolo. Waneza kaka komeka yo. Ataye sirisa yo. Eza kaka komeka yo. Simba Yesu ya Nazarete. Simba zambe ya Papa Baraka. Simba zambe ya Dawide. Aza Yesu oya bundi sakabirako ya makasi alongi yango apese longa achianzele sikansele zate asali makambo aminene yobe maboko na mololo. Listen to this. Yoka sikoyo. A furious storm mopepe moko ya kanda attacks. E atake. But the Bible says Bible lobi he was busy sleeping. Azalaki na kati ya pongi. A furious storm mopepe moko kanda attacks Jesus. E atake Jésus. A furious storm mopepe kanda attacks Parlement e Céleste. atake Parlement Céleste. A furious storm mopepe kanda attacks
Mama Songolo. eyatake mama Kingandi. A furious storm. Mopepa kanda. No matter how you're Christian, Ata o oza mukristu. there are moments in life Ezana ba mama moko you na cannot avoid a furious storm. okoki kotelemela mopepe ya kanda No te. matter how you're prayerful, Ato sambela there kandenge are nini. moments in life Na ba mama mususu na vi. a furious storm Mopepa kanda. must come your way. Ifo eya na nzela na yo. Soki totali ba témoignage ya ba prédicateur, ba pasteur monde entier. Soko zo yoka ba témoignage na bango esika ba uti. Mabe na yo yo mona ka batu basi ba bongi mozo yeba te esika basali nini. A furious storm Mopepa kanda. attacks the boat of Jesus. Eyatake bwatu ya Jésus. Et attaque. Bible yebisibiso ke esika boîte ya Yesu akotaki kozalaki pe na batu mususu ba boîte mususu ezosala nini. Mais uniquement mopepe ezalaki pona oyo ya Yesu. Diable abangaki ete akokaki koatake ba o ba boîte mususu wana, mais aye koatake sika. A furious storm. Mopepa kanda. A furious storm. Mopepa kanda. A furious storm Mopepa kanda. does not mean the end of your life. Eriko la banda suka vina yote. Child of God, Mwana zambe. I came to encourage you Yana encourage that yo. a furious storm. Ke mopepa kanda. Eyataka esika ya faible te. Amoni koto ba comprendre te. Yozoroba saki baraka zalaka makasi nenge nini bakangia na braza na tunio mutuna Bible yango yote. Bible lubiki mopepe ya makasi eringa ke barula kutu me Yesu alali kaka ebanda kindenge nini. Est-ce que aba bandoki ba préparer mpepe ya makasi wana Yesu ayeba kite kasa za nzambe ti singera yebati. Okay, totiki wana po Yesu azala na bwatu wana ye moko aza mbikisi ye moko asekusaka bakufi ye moko ndenge nini mopepe ye kobeta mais eloko ezokamwisa na kobeta ebetaki azolamuka te alali ebandaki ndenge nini obanda epalema serese soki bajalaka makache ndenge nini bajaka jobima te Yoka. alaka jobima Yoka mutu ya birobera ndiralo. ani nozonga yebisa bandoki ya vina yo botindi mupepe mesuka edisolo na kozala dikolo na kozala na se loba mena songi contre bandoki ya vina yo loba mena songi contre bandoki ya dibota na yo loba mena songi contre bandoki ya vina yo. The Bible says, Bible lobi. Let us go to 38. Toke na 38. Erobi boy. Jesus was in the stand sleeping in a cushion. Jésus azalaki na kati ya pongi ala ina kusio. The disciples woke him and said to him, Ba disciple ba la musia ba yebisi. Teacher, Mulakisi. don't you care if we die? Eske ozoki pete atato kufi? Teacher, Mulakisi. don't you care if we drown? Eske ozoki pete atato dindi? Teacher, Mulakisi. don't you care if they laugh at me? Ozoki pete ataba useka ngai? Teacher, Mulakisi. don't you care if they mock me? Ozoki pete ataba ucholanga? Teacher, Mulakisi. don't you mind if they shout at me? Ozoki pete atandiki ba ugangeranga? Teacher, Mulakisi. don't you mind if they call me names? Ozoki pete atandiki ba ubenga ba komba mabe? Mulakisi. Don't you care? Okipakate. Teacher, Mulakisi. don't you care? Yokipakate. Listen to me, child of Yokanga God. mwana zambe. Listen to me, child of God. Yokanga mwana zambe. Jesus cares about Jésus your present situation. akipaka situation na He present. cares about the names they give to you. Akipaka bakomba He babenga cares kayo. about Akipaka nyoso. Akipaka. the disciples
disciples ask him, badisiple batuniye teacher, molakisi don't you care? yesu ozokkipa ete Teacher, molakisi I want your prayer today. nalingi Let losambo it na be yo like for those eza disciples. lokola badisiple wana Stand before God. telema libosa nzambe Ask him, God, tuna ye nkolo don't you care? eske okipaka Don't te you care about my yo situation? okipaka likambo na nga te God, don't you care okipaka how te I am being laughed at? basekinga mingi God, don't you care? lord oseka te The okipaka te disciples asks, badisiple bazotuna yo okipaka te don't you care? okipaka te The Bible says, bible elobi when they asked him, ntango batunaki ye teacher, don't you care molakisi yo okipaka te about where you are bwato oyo esika is oza being swiped away ezoke by kotindikama a satanic stone? na bopepe moko ya kindoki Don't you care? eske okipaka te I want child of God, nalingi mwana nzambe change the way you pray. shanje ndenge osambelaka Sometimes stand on your feet. batango mosusu telemaka Begin to ask God questions. banda kotuna nzambe mituna Begin to ask God questions. banda kotuna ye mituna Tell God. nzambe Your disciples asked you. badisiple na The baotuna yo moment they asked you a kana question, moko ntango otai you question stood on your feet. otelemi na makolo na yo Stood. telemi The Bible says, bible elobi when the disciples asked him, ntango badisiple batuni ye teacher, don't you care? molakisi okipaka te Ndenge nini Yesu olali? Bazoseka ngai nazosenga mungwa. Ndenge nini Yesu olali? Business na ngai ezotinda. Ndenge nini Yesu olali? Tuna ye Yesu ozoyoka te. Wana Yesu asali boy. Asali ondra zoyoka te. Me azozera mungongo moko. Eterema na kati ya chaudière. Azozera mungongo moko. Eterema na kati ya Parlement Celeste. Azozera mungongo moko. Azozera mama moko. Azozera papa moko. Atuna ya mulakisi. Ozomona te. Mulakisi. Ozomona liwa te. Mulakisi. Ozomona prophète te. Mulakisi. Ozomona geri ya deuxième te. Beta maboko na mololo. The Bible says, bible elobi when the disciples ntango badisiple called him, babeleli ye it wasn't the first voice they heard. ezalaki nde mongongo ya liboso te po ebelela ye By the time they came to that word, teacher, don't ntango you care? na moma bakomaki kobenga ye molakisi ozokipe te First they thought that he had not heard. bakanisaki ke ayokaki te The second thing they thought maybe he had neglected. eloko ya mibale bakanisaki obe abwakisi banga neglige bango Then they asked him, siko batuni ye God the prophet Barakam, nzambe ya profete baraka where mugisha are you? Where are you? oza wapi You are sleeping. ozolala But the boat I'm seated in, me bwatu oyo nafandi a boat represents bwatu ezorepresente somebody's destiny. destine ya mutu moko When the enemy is attacking you, soki monguna wana aza kuatake yo he's attacking your destiny. aza kuatake nde destine na yo lobi na yo How will you build a house? koma okotonga ndaku How will you travel nations koma okovoyage mikili when you're sick in the body? tango ozobela oza na maladi na nzoto How will you advance in life koma okoavanse na vie without a job? kozanga mosala How will you be happy? koma okozala na esengo And how will your children be happy koma bana na yo bakosepela when you're just suffering with poverty? tango ozosufrire na bobola What does it mean? elingi koloba nini Your boat bwatu na yo has been attacked. eza atake But I came to speak to me every na ye boat. nayebisa mutu nyonso I came to speak to every na boat ye nalobela mutu nyonso that is being every boat that is being attacked by the storm. na ye kolobela bwatu nyonso ya atake na Na mopepe yekolo bana bwatu nyose za atake na mupepe ya bandoki. Ke yo mupepe tika bwatu ya mama wana asimba mbongo. Yo mupepe tika zoto ya papa wana po asala mbongo. Yo mupepe tika destiny muto ya vandi awa po asepera. Yo mupepe, yo mupepe, yo mupepe, yo mupepe, yo mupepe. Na
Nazara bana mpepe na yo. Ezana matoye zo yoka. Yo mpepe. Tikranga mama wana. Yo mpepe. Tikranga papa wana. Yo mpepe. Tikranga jeune wana. Nazara bana mpepe. Mpepe ya malade. Nazara bana mpepe. Mpepe ya bubora. Nazara bana mpepe. Mpepe ya blocage. Yo mpepe. Tika tika. Abort. Boîte. Maybe your marriage. Ekoza libala na yo. Abort. Boîte. Maybe your family. Ekoza la famille na yo. Abort. Boîte. Maybe your job. Ekoza la musala na yo. Abort. Boîte. Maybe every domain of your life. Ekoza domaine nyoso ya bomo ina yo. But I came to speak Men na ipo na loba. against every wind. Na lobera contre mo pepe nyoso. Against every storm Mo pepe nyoso. that is blowing away your boat. Oyo zo fulla boîte na yo. Making your boat in confusion. Ezo sala boîte eza na Putting your confusion. boat in Ezo confusion. cha boîte na yo confusion. Remember I said the boat Na kanisa na represents so many things. Ezo represent But it is somebody's destiny. Ezo lo batesta mutu. I came to speak to every wind. Na yena lobera mo pepe Every nyoso. wind Mo pepe that is nyoso. blowing your boat. Oyo zo fulla mo Every pepe. wind Mo pepe that is nyoso. confusing your boat. Oyo zo cha Every confusion na wind boîte. Mo pepe that nyoso. is destabilizing. Oyo zo cha distabilité na kati ya boîte na yo. The Bible says, Bible lobi. disciples asked Jesus, Badisciple batuni Jésus. teacher, Molakisi. don't you care? Ozo kipete. I came to speak to Na you. ye pona lobera yo. Jesus cares. Jésus akipaka. Jesus cares. Jésus akipaka. Jesus cares. Jésus ozo kipe. Hold on to him. Hold on to him. Kangama na ye. Stick to him. Kangama na ye. He cares. The Akipaka. disciples asked him, Badisciple wazo tudele. don't you care Esko kipaka that te. we are dying? Okipaka te. He Okufa. cares. Okipaka te. Ata tozo kufa, ata tozo tinda, ata tozo sekama, ata bazo chola biso, molaki soza wapi, okipaka te. Listen to what followed. Yoka sikoyo ezolanda. Aye. My eyes are taking me back to this verse. Misu nangezo zongi sangana na molongo The wana. disciples asked him, Badisciple batuniye. don't you care, Jesus? Esko kipaka te Jésus. I want you to ask your question. Na in ndio supervision. mi tuna question na minute oyo. Bandako tuna nzambe na kati na yo. Tuna nzambe. Nzambe ozochupaka ozochupete. Ozo kipete. Ke nazokufa. Nazokufa. Bible zolobo zochupe. Bino nzambe Yesu ozochupete ke Ozokipete. tozosira tozotinda na kati ya mai. Tara biso yo tozokende. Tara bayera komeringa iletre. Tara doktera lobinga na kobika kate. Ozochupete Yesu. Oh Seigneur. Batunaka na kati ya ndako bazolia fufute. Batunaka na kati ya bafete ozofete dimanche te. Batunaka na kati ya mabondeli na chaudière. Obaniko tuna Yesu. Kotuna wana bazorobeka bayikore batunaki Yesu kozochipeteke tozodinda tozosira. Ezaraki faso ya rusambo. Mawapona muto ya lingi prière te. Okotikala koyimayima koyemba nzembo ya mawa ti mawa mawa pona mutayi koyena eglise te hoyoka makambo ya bope na latisa yongu ya mawa okoyemba kanzembo ya mawa kaka ochange eglise lokola bilamba mawa bayekoli babereli Yesu batuni ozoyo chipete po ozomona te ezalaki faso ya lusambo Oringiza ambasalisa yo mena musika. Ayo kabatu mama ngana zana bandari. Sambera pona nga. Ero yebisike yaka na eglise yo kama nandenge na zoro babo na zo deliver mutu moko. Na zo deliver mutu moko. Oyebisi mutu yaka na eglise. Mama bonga eglise e banda ka eni. Alingabika kaka na ba condition. Mawa osakani na diable mupepe dindisi yo
batelemelaka diable na bafaso nyonso osakani na diable ana action ke yenda bandaki nayo pe asukani yeso pe asukani nayo eta maboko so beta ngombe. But listen to this. Me yoka sikoyo. Awa nazore bera mutunyosa yerero. Keko yo ye awa. Oye ko signer présence te. Oye ko lukanzambe. Nako ganga nazo ganga boy. Nazo yako sara théâtre te. So ke théâtre na tanga na ko vana na bureau na sari musala na elanga boy ngape na lati vest. Nazo sala musala oyo ezo yeba na likolo na nzambe. Liboso na nzambe. Eza nini? Ko biksa yo. Sunganga yekora oyo nazo yebisa pe kangango pe salela yango. Amen mama. Tobeteli mama boka bien. To sungana. Erba yekori ya Yesu ba disciple, ba bene di Yesu. C'est-à-dire que ba sambeli. Oya zaraki net kolala sali nini? Alamuki. Mais avala muka, ba bene raki Mo pepepe beta ki Mon pepe zo ya kaka mwa malembe o mona zo baksamba o comprendre o kanisi exagé ba komere lettre no e badaka na songi na msara mama wana to linga kayete kuta ye baka msara te me yo ndo zara kama ye koleka bango e bandi net mpepe bandi yo bani kanisa kaka isa songi na msara mu pepe zo banda o komere retrouver mpepe e loko no bana kanisa za net lettre koma me pa ya chef ke sara nini ne komi ya solo soki okobeta betango bie beta solo même na cancer sana nzoto na yo e banda ki net ozo mera ba paracetamol net même elle ozo sambera ozo toucher sika wana te okanisi ezaka kata msuso rara kina veye ezaka ba fatigue nzoto net bana na zambe diable zama yele mabe soko monero ko negatif mwana na zambe fongwana miso yeko na kotala musika ava diable ko mo osali nini banda kabongo mwako swana na libara obandi oyo yangaza la kaboy nenge nini ero banda ko banda bozo banda zaraki bongo te oyo yangaza la kamaboko makasi nenge nini na basenka diza bosali abanda ko kabera yo nine komeriye opepe bandi malembe mama nanga po akoma na mwa faiblesse na zoto azana banda ki net azomera ba do replay azomera baba azomera akanisi yaka kama lembe diable bible lobike nini diable za muyibi ayaka kamuyiba yaka kana strategie mwana na zambe salama yele ko sosola esika diable lingame mayo okoma vakoma okoma vasara nini na boite Yesu akobikisa yo soki totangi tina suka ayaki kotere masari nini soki Yesu ateremina na kotere malisusu soki Yesu alobina na koloba lisusu soki Yesu a déclaré nana kotere malisusu na maloba kopora soki Yesu a décidé nana kotere na décision na ye tika Yesu a décidé pona yo lelo na sakole likora mutinyo shozawa Yesu a décidé likora na yo lelo Yesu a teremisa mpepe lelo Yesu a teremisa mpepe na bratu na ye lelo mupepe ya bratu ya libare terema mupepe ya bratu ya msare perema mupepe ya bratu ya familie terema mupepe ya bratu ya sika nyoso sante Bible lobi after being provoked sima ya komekama kozala provoquer the Bible calls it Bible benga kango they asked basengaki but in an impolite way na ndenge moko ya impolitesse bato babanda kotambola pe kovanda na Yesu bamona bolamu nyosa zo salela batukuta yebite mais siko situation komeli bango ba disciple pembeni ya Yesu yango batunaki Yesu ozo chupete mutuna impolite c'est-à-dire que bakoma ina suka kozana ba situation moko kokiko sambela omona en tout cas situation zo bougete
yaya kochia na sete tuna yozo chupete ozo chupete nenga nalala kana nzaroyo na pesa kadimu na ngai na sambera kana shodie na salera kayo na landa kama nzira na yo ozo chupete mabena yo zana eloko ya koyebisa yete ndesika problème eza ozana mtuna te ya kotuna ye osalera kayete babengisi ba disciple oboyi babengisi dimu oliaka kadimu ke oselaka musala munene koya ndenge nini sokoza fidelité na muke wana bazokabera yo ke olongola dimu tunanana mama ekoya ndenge nini yosuku kanisa nazoruka mbongo na au kambongo na yote nazoruka ndelo obiko na yo Bible robi nini oya za fidelité na muke wana bapesi nana kopomisa yebele nani Sko ero kotenema ki obanda ko provoke Yesu na kati ya mabonde ni na yo okoyebisa ye ba disciple bazalaki na droit ya kotuna yo zo chupete ke tozo sira pe babanda ko sara msale rongo na ye hello hiri ya mutuna ya situation ke otingama na ye nino koki ko lakisa Yesu oyo sio sarela ye oye simba ye na mutima mubimba ke provoke ya sala ajonde sika problème eza we are co-workers toza ba collègue we are co-workers ko tosala ke longo na Nzambe tosala ke longo na Nzambe. What is your part? Par na onde nini? Osala ka par na yo nini na par ko ya ovani na église okola batunyoso biso nyoso toye. Okozala ba konami. Biso nyoso tokozala toye. Ne kozala bato pesa ya sora ba konami po basali baye. Eye ekesani. Batene me ozo chupete. Dim omeraka. Offrande mona ka bamiyipi balinga bayiba yo yaka na église olinga omona ke créer inga tondisa église ikolona yo distraction nini ye yemba kasi chef sambera yaya tobeta maboko to sambera na kotoka te machiage na ngai sara nini ebeba betela tama vanda kaso yo kaliroba ere sari nini ekei église ya ndenge nini yaya okobika ndenge mutu ya barezo we are co-workers with God. tosala ke longo na Nzambe. You have to do something Il faut sala quelque chose that can provoke. oye koki ko provoquer Not be by mere coming and you sit. No. ezaka koyaka pa baboyo fandi It te isn't enough. eza ya okokate Even witches come to church na and sit. bandoki bayaka église pe bafandaka Do something before God. sala quelque chose libosa Nzambe. Do something good before Sala God. quelque chose ya bien libosa Nzambe. Do something special. Sala ilo komoko spécial. Look at the bozo sare na Nzambe ba disciple. Bazangi misara kosara. Bazana misara. Misusu ba police bangwana. Misusu pasi ya mabara kutu bibali na bango balinga kate église oyo. Sacrifice. Sa sacrifice. Mwaye mutamu na roboko na Nzambe zake. Ngana oye bisayo. Sa sacrifice. Okomona ka roboko na Nzambe te. Nzambe moko za sacrifice. Apesa mwana na ye. O azaraki innocent. Makira pure. Bible ebega makira pure. Ya biso oye se sumuki. Me ya Yesu azaraki nini? Tuna vazena ike uza mwana nani? Bana na Nzambe. Tika na beta sete kotoyo. Nazana ndeko na ngai mubali moko. Komo na ye Henry. Yekute yende atikari lokola papa ya famille. Chef de famille. Amen. Mary wana. Na bomwana na bu jeunesse ya papa na ye, bu jeunesse ya 40 ans tout ça. Tanga za jeune papa. Ba église. Église protestant. Soki ba robi ba toro. Oyebi nenge makama ba protester zalaka. Mingi ba donaka na ba Noël tout ça. Na mikolo ya fête. Awa soki zalaka ndenge nini. Na mikolo ya fête ba pesa ba cadeau. Soki tokei ke
tokei na église ya village. Nazo compter combien de églises à Tonga. Mais Henry wana hari asambela kate. Asambela kate. Mais soki nazo yebisa bitumba Henry wana alongi. Hein? Totunaka. Mwana mubali oyo secret na ye ezani. Mwasi na ya kufa sida. 25 ans passés. Papa yango pe ameraka kiste. Azalaka na négligence ya bakisi ne oyebi ba papa banga ka bakisi. Mais Henry wana ngwi azaka makasi ngwi. Bameki ko yiba ye. Bameki ko sala ye. Bakokaka yete. Amataka chaque jour niveau ngwi. Mais akota ke église te. Makasi na yeza wapi? sacrifice. Tobeteli Yesu maboka bien. Yuri nzamba yeba yo par rapport ya quoi? Par rapport ya quoi? Par rapport ya nini? Abiksa par rapport ya okanisi yo ndemo ko kaka ya kobiksa. Mais pesa ya réseau. Amekaka. Ngai chaque fois soki nazo sambela pona papa. Nalobaka papa. Sunga papa, tika misara nyosa sali, yango nde bikisa ye. Ngabe bolamu nazo sala na kati ya bateau pour le moment, ça fait une année. Etomboka. Poza nzambe otikalaka na nyonga mutu te. Mais siko soki oteremi, okoyebisa nzambe nini na bikisa yo pourquoi? Te évangile. Waneza ba chômage, hein? Bashomeri. Baba mona kabisa lokola bato baishiwa na vie. Excuse me. Désolé. Net ngai natanga, I have a master's degree. Nazana ba niveau na ngali likolo penza ya kotanga. In public management. Na management public. I know, I can, and it wasn't in my dream. I'm na not yebi bragging. na kokipesa lakini ndoto na ngate na I sala. am not bragging. Nazo sakana te nazo bragete. Mendenge nzamba meminga ikaka na kotoyo na ndenge nazo sala biloko oyo. Eza biloko moko na bandaki ko. Bando négligé azo kontango te na vina ye. Na bandeko tuna bato na nazana mwana mke ba jeune fille. Nini sala ka ba pasteur baroba makaske batoka. Et puis nazalaki na réseau. Ozo mituna nini? Pourquoi gang? Comment pasteur akotoka boy. Ya kokikoroba marembe te. Wana uvandi na kito zotara ndenge pasteur azosala nini ye? Azotoka. Azobebisa veste na ye asika. Nini zosala ke yasala nini ye? Azala ka bongo. Menzamba yeko memangana nzira upo ayeba kinde nzira lobiko na. Kaka wana. Lobiko.